bonsoir bandeko nyonso libota nyonso na nkolo napesi bino ba bonjour ba bonsoir ebele bisika bozali sans kobosana mon papa les fous de Dieu papa napesi obela bambote ebele bisika ozali papa nzambe apambola yo na mosala ozosala kati na lingomba kati na bana na yo papa tolingako mingi ndenge yo polinga biso mingi toza fier na yo ndenge yo poza fier na bana na yo soki naza lelo na ye liboso mpona kopanza sango malamu eza po yo ozo koencadre nga kitoko. Alors papa nzambe a continue toujours kobatela yo longue vie à toi toza na posa na yo papa toza na posa na yo yemoko baka avec Jésus nous avons une vie sans stress papa baka ta passe à ta problème on lequel yo mutu avec Jésus nous avons une vie sans stress. Covid-19 de comme mawa nous avons une vie sans stress, la vie continue. Donc papa nalingako mingi na fier na o makasi soki nzambe apesi yo moto moko azoka nkadre na nzela moko eke memo na bokonzi ya likolo eza mpena grâce po ebele babungi nzela po baza mal entouré mais moi je suis bien entouré donc bango na mwasi na ye donc nzambe akontinue toujours kobatelelanga bango donc nalingaka bango fort couple moko peni. Alors bandeko na nga naye tosolola naye tobeta masolo naye tosolola mpona gloire à notre Seigneur tosola pour la gloire ya nzambe yo zana kaka ozaka temps o comprendre makambo eleka na vite ozaka wana kaka ko commenter ko sola ba makambo zanga tina vraiment tosola pour la gloire na ye nzambe za malamu mingi niko na ngale to le 27 avril le 27 avril nzambe batelinga nzambe pesi biso santé o to futi lokoti na futi non ba farti les ya ba téléphone ba farti ba électricité mais na souffle na futi loti nzama pesa nga nyonso ko fili. Alors to senga nzamona merci zwata mo senga nzamona merci ata une minute zwata mo senga nzamona merci na souffle de vie a pesio na pema pesio na ko batela zo batela to senga nzamona merci parce que ça mala mo mingi to senga merci nzambe na mo papa. Seigneur, merci. Na santo pesibiso mokolo lelo. Merci Seigneur, na souffle pesibiso mon Dieu mon papa. Merci Père éternel papa. Merci mon Dieu mon papa. Nzambe toza ba farti mais quand na souffle yawe na futi farti mon beauté mon Dieu mon rakolo. Na Seigneur, merci pour ton amour. Na Seigneur, merci Seigneur Jésus de Nazareth papa. Merci pour tes nations sango moka mabete même na libota na même na courage na yawe na Seigneur, merci papa. Na zo teka ngora ona partager na bandeko na maboko na au Père de gloire. Papa yo assister nga moté mon papa. Joua contrôle la langage na ma Père de gloire. Présence no ezana biso elongo na kombo na Yesu biso pasi. Amen. Nzamba za motema malamu nzamba za bien on donne ce qu'on a donc papa on peut servir toujours avec Jésus nous avons une vie sans stress ndeko nanga na yeto solola na yevo mato solola ndeko soit temps ko solola pesa nzamba wana temps yo okoyoka okolanda vidéo oyo nzambe ya papa le fou de Dieu ozanga kopambola oti notre Seigneur est bon. Vraiment on a eu partager bandeko nanga na eko talisa mokie na oloba pena mingi te parce que pona lobi susu na leka ilo na otalisa ndeko nanga ebele bakufi ebele togangaki na bango bonne année bakufi bazati o kota na réseaux sociaux be bato to sekaki na bango bazati. Mengana yo tozi pema ndeko to comprendre na va diminuer volume à son nzambe aza motema malamu vraiment ndeko na nzambe alingi biso mingi ebele bakufaki ebele baza na ngai elongo te baza pe na yo elongo te toleli bango ndeko na ngai toza na ntambo moko tosomba ntambo
tosomba ntango parce que mokili eza ya biso te ezala mpe ya biso te ndeko na nalamuso mokili nalamuso mokili ndeko na ngai confinement okoka yango te tozolela tozolinga tobima libanda mpo ozokoka confinement te okoka confinement te mpo anini confinement kutu ozwa attestation oremplir obimi osali bacourse ozongi ndeko zala moso motu ekokufa soki omoni bokonzi ya likolo te kuna na enfer osala attestation yo na nani osala attestation yo na nani osala attestation na motu te kuna attestation eza te sikoyo yo moko ozonga motu soki kutu confinement nazokoka te bomo enfer nde okoka ndeko na ngai sosola somba ntango yaka yesu yamba yesu comme ton seigneur yamba yesu okowumela na mabe jusqu'à quand okolâche diable te jusqu'à quand ndeko na ngai okofanda na masumu jusqu'à quand okofanda kindumba jusqu'à quand okofanda impudicité okofanda na mabe motema jusqu'à quand ndeko na ngai kotia mapeka te mpo oyo ozwi malade au covid-19 te biso tosala na bahôpital c'est souffrant ndeko na ngai yo oyo nzambe asali ngolu parce que aza na posa na yo azopesa temps mais olingi kosaisir ngolu te ndeko na ngai tobeta tolo te ko toleki bao bakufi toleki bango na nini nga na yo mitala omoni message na opesa bino kotala nga na nsi te mais tala maloba oyo na obimisa na ye wana mpona sepelisa o to kosepela na nga mais sepela na maloba oyo na obimisa yango eza très important mpona vi na yo soki oyo ozotala no kaka mpo nga nazosepelisa yo ndeko na nga etali yo relation na nga na nzambe nga eza nga na nzambe bato basolela oyo baeglise ekangami bato bakesamba pipe ndeko na ngai mais église c'est toi église eza yo ndeko na ngai yo nde église tokendaka nde kosangana to prier ensemble mais l'église c'est toi c'est moi c'est lui c'est vous c'est nous l'église ni ozoluka yo moko ozali nga nde nayebi bosobo donc naosala l'église parce que nazoteya ekesunga ta ame moko ekezonsa ta ame moko conscience oyo azocomprendre te bato so mpo bacomprendre esengeli balobela bango vraiment napamboli papa la courage apesanga toujours vas-y Dieu est avec toi panza sa malamu te ata 10 minutes papa napamboli yo lisusu papa lefude ti papa aza fier na papa wana soki bino bapapa na bino babanga nzambe te yanga papa banga nzambe épreuve me voici devant vous vraiment eloko na koloba ndeko na ngai mokili eza calme silence total ndeko mibala soki mipose question ça ce n'est que le début ce n'est que le commencement ndeko ya minene ezoyaka nzambe koya kolonga na oyo ye mpo basibi bapasi wana te ndeko soki oprene obi fondement même soki so okangi kaka se mabe ezanaka mabe obi so orate fondement ndako ekoya soki raisonne na yo ebandeli kuta okoki te mpe mibale na okoka ndeko c'est le moment ya koya epai yesu c'est le moment ya kopusana penepene na nkolo ndeko na nga mokili ekosa yo te nyonso ekeleka vie oyo tozovivre na monde ya lelo na monde na mabele eza mokuse ke oyo tokovivre soki tokufi après la mort vie ya molai ezali ya libele oyo eza monde ebele tobotama na bango bakufa non ebele tokola na bango bakufa totanga na bango bakufa donc mpo elakisa ke ndenge bango bakufaka eza kola arrêt de bis bango basuki wana yo ozocontinue na arrêt de yo nga mpe arrêt nanga ezali na koarrête sikoyo kufa kati na yesu desese nga nakomona bokonzi ya likolo ngai nakomona bokonzi ya likolo kola na parence te nga nakomona bokonzi ya likolo parce que nayebi relation nanga na nzambe nayebi niveau nalinga na nzambe wana nayebi nzambe wana nga nabelelanga nayebi nzambe wana papa lefudeli alakisanga nayebi sekra nzambe wana nzambe aza ya mposa bamillion te ndeko na ngai teyama message oyo
osala yango pratike yango ndeko na ngai. Ndeko na ngai tala lelo pape nalandi lien moko boye pape azosigné aosala alliance na imane soki imane mona bokonza bamisilman nini ekeleka après alliance wana ndeko bavie ya bato kozala sacrifié soki yo oyo ozolala kaka pongi olalaka no kaka pongi ndeko ozosepela pongi no kosepela pongi te po pongi no kolala po olamuki te ndeko totya mabolongo na se tosambela nzambe koconfondre misala ya ténèbre tosambela totelema ndeko confinement oyo eteyanga na yo eteya biso ndeko na nga te soki nazokoka confinement te oyo eza kuteke nazobima nazozonga nazokende mosana nazozonga ozosepela bambongo bakopesa oui mais eza basacrifice bondela tolela tobondela ndeko na ngai tobondela vraiment tobondela ensemble tobondela nzambe aza na posa na yo tobondela nzambe aza na posa na yo nzambe azobenga yo toya na makolo na yo telemaki fanda na makolo na yesu kristo masiya. Tozotanga na Ephésiens 5 na verset na biso 16 la Bible nous dit rachetez le temps car les jours sont mauvais. Ndeko na nga somba tango po mikoleza mabe yango ebandi ndeko na ngai yo lingi ba na ko beta beta ma sas pour comprendre que nous sommes à la fin du monde nango te ndeko TV kaka COVID-19 c'est qui devant notre Dieu azanani to élevé comme ya nzambe wana biso na yo ba to élevé comme nzambe wana tene ba ko élevé comme nzambe te ya za na posa bata za na posa ba makila za na posa bata na royaume na ye. Alors ngana yo tozo comprendre oto benga to oza mwana nzambe to tombola gloire to tombola kombo ya nzambe wana nzamba longa ba virus nyonso ya bokili nzamba bebisa misala nyonso ba projet nyonso bazala ngo siko yo zoze yani po somba tango oko umela kaka bongo donc confinement écoute ko kana ambiance confinement que c'est la petala ndeko de confinement ezoya na le 11 mai bato bazobima mais l'enfer de confinement ezate ke nabima nakene suko nakene ko bande la vie potenza na mona bokonza likono non de ko erote mutu na c'est fini pour toi tozaka na denzela lola ou enfer bato bakosaka bino nike nzambe nga yaka te ndeko akoya lokola moyibi ndeko esengo nzambe ya kokuta yo oza prête est-ce que yo oza prêt kaka bambiance kokomate kofinga kimotema mabe toni kochange te do tala yo ozwi malade o te nzambe alingi kokanisa peut-être que nzambe alinga bao basiongo te alingi bango mais ye monta yango moyi nyonso eleka mokili baprière oyo ezesalama mais nzambe ye monta permettre yango azolinga soko aye apona baoyo aye ayeba baoyo aye zokanga kaka mbongo non kota mbongo te na minute moke okei mbongo na pe etikali sikoso okofi na yesu te ndeko na nga okende wapi ozala wapi eloko nayeka topartage tosoba ntango ntan oyo eza so te ya distraction te nga papa loba évêque oza so na temps distraction te naza temps distraction te il faut savoir se décider na vie il faut tout que se décider dans la vie il faut peut-être que se décider dans la vie temps distraction eza te totelema tobondela ere nyonso epesamelo bondela yaya ou tobala kolia kolia epesa nango yo lomo te ndeko tokose sacrifier totelema ere bango bazosala baprojet na bango mpona kodétruire monde eza ya bango te monde eza ya le roi des rois monde eza ya diable te ndeko na ngai ozolanda nga est-ce que vous comprenez makambo na oloba na yo vraiment ndeko yamba yesu vie na yo mutu te mutasalaka po yo vivre to macro te mutasalaka po yo vivre mais c'est Dieu asalaki toi tu vis soki tozovivre ta mpo na ngolu na ye soki balingi bazongisa bana baklasse oyebi stratégie nini eza na nsima ndeko ozomona kaka boye ozokomprendre eloko te mais fongoma miso te ndeko na ngai
mokili nyonso calme total. Nga isengo na ngande to fandi boto ozela kaka Jésus arrivé ensemble azoya na trône na ye donc azoya na lingi mokili lobela kaka ye to lobela kaka ye nga komone ko pesa nga kanda comme les gens ça qu'on parle de Jésus comme on parle de Jésus. C'est ça que nous on a besoin. Ndeko ce matin et tant que je vive encore, c'est pas encore trop tard. Tu peux te décider même aujourd'hui. Décide-toi même aujourd'hui. Ozamona moketo za mokolo. Zwa décision lelo. Pour te opérer dans le colère moyo oyo. Décide-toi aujourd'hui. Son matin mon lelo. Ephésiens 5, 6. Continue au tangango. Pardon, 5, 16. Continue au tangango ndeko na ngai. Bote o nyonso za nango pamba. Soko ezangi bokonza likolo eza pamba. Yo ozanga ko yinaka baninga. Yo ozanga ko salaka baninga mabe. Yo ozanga ko koselaka baninga makambo. Yo ozanga ko cholaka baninga. Yo ozanga ka kolobaka mabe pona baninga. Ndeko, répands-toi. Somba tango ndeko. Nzambalingi, Dieu a besoin de toi. Décide pour tout. Décide-toi aujourd'hui. Ma pasteur est belé. Na confirma au babu nzela. Tu comprends ce que ma pasteur oyo bazako ya na bango église pour na mbongo. Ma pasteur babu nzela ba nyuso ko servir nzambe te pendant la confirma ba mi kangani ya bandako. Ba linga ba ko servir nzambe te. Ba koti ba diviser belé. Ba lingi susu na bandimi na ye akoti se bango na idéologie na ye. To somba tango pasteur oyebi ko bungi nzela. Obungi se pe bandimi na yo nzela. Somba tango. Répands-toi. Nzamba za nzambe ya kosaka na ete. Donc yo oyaka kote en église pour na mbongo. Donc pour na yo sama bonza vie za lisusu te. Kende ko sala na opose mbongo na yo olo dépendanga na batu. Parce que bandimi ebele to so kutana bango bazolela. Ba passer bazolela bango ba mbongo. Hein? Ozo servir nzamba mbongo to ozo servir pour mutambo na bokonza likolo. Biso papa na biso to za tamba ti. Asa tamba ti. Asa na moti. Asa na moti. Nous sommes pas dans nzamba PC tout gratuit, lui aussi donc tout gratuit. Nous sommes pas gratuit. Tout ça tamba ti. Parce que c'est un pasteur qui sort qui travaille. Asa tole na bana na ete. Nous avons pasteur bungsi ba kibena nzela na confirma oyo pasteur osani. Na confirma oyo pasteur otie bana na yo wapi. O egare bana. Na confirma oyo pasteur le beba na o nini. Oteyi bango nini. Mama to somba tango, papa to somba tango. To somba tango. Yo ozo paiement nazo paiement pour loko est important na vie na nga souffle sans souffle na paiement ndeni sans souffle na roleka di bosa na loba ndeni sans souffle na osala nini souffle les maître alors nzamba pe sur paiement mana ndeko décide-toi aujourd'hui zongo na komanza mwana ndeko to tellement to crier to bébé ça la ténèbre. Priez na yo et qu'on libère mon corps. Priez na yo et que sali comme mon monde oyo. Priez na yo et que sauver monde oyo et que épargner danger. Nous sommes en guerre, nous sommes en guerre, mais oui, c'est ça la guerre. Alors, tu la guerre, au sani, nous qui nous ezani. N'a pas prié. N'a pas prié. Toko bunda kaka boy. Oso passer ta ko commenter ko taba statia pam pam ba tout là non. Te ya balanza be tel sa bango le sali.
koleka susu après demain to continuer toujours koloba kolemisa bana nzambe babomi nzela mpe baoyo baocomprendre te tato atravaille un message oyo ekilobelo quelque chose conscience neke zonga nzambe alingi yo mingi jésus t'aime Dieu t'aime tozonga na makolo na ye décide-toi parce que vivre nano décide-toi il est là aza wana akoyoka yo c'est un père alingaka biso mingi vraiment nzambe apambola bato nyonso bakola na message oyo ndeko na ngai na message oyo eza na 3 choses à retenir mituna baquestion soki nazokoka déconfinement naokoka confinement te enferme nakokoka ngo nini ezokampeshe nga napusa nepa nkolo pourquoi nazopesa nzambe wana tante oyo azosalela nga ngolu oyo azopesa nga santé oyo azokeparne nga na maladi mipose toi question wana okocomprendre nzambe akoede molimo na ye keede yo na kombo na yesu kristo masiya vraiment bamoto malamu nzambe akonsole yo nzambe assiste yo okola na message oyo dans le nom puissant de Jésus